nalobaka boye oza na mwasi oza na bana esengeli ete toyeba nini tokolanda na kati ya libota. ABC1 site moko oyo ekangi masolo na monde ati mpona kozwa bainformation ya kitoko landa s'abonner na ABC1. ABC1 soki abonné okomona bemission ya kitoko bainformation ya bien musique ya malonga yaya mwasi papa mama oya ko s'abonner na ABC1 te yaya façon na ko papola ye akolapa boniko ABC1. ABC1 Television. ABC1 Television. Le leader en actualité. En 2015, Tolanda na nzela ya ba radio ba télévision. Ancien premier ministre Matata Ponyo alobaki ke tango asali ba misala na ye tango akomi na suka ya misala na ye meke kosala bilan na ye alobi ke akoisi to ya chômage alobi ke a créé ba misala alobi ke to eutaki na niveau moko boye ekiti na niveau moko boye na yokaki pasi parce que makambo bande koloba mpona marché ya travail mpona emploi mpona chômage ezali lokuta eza makambo ya solo te. ABC1 Television. ABC1 Television. Le leader en actualité. Bandeko balandi ya émission Tolobela Mboka Congo la pesi bino mbote esika nyonso ezwami bino petika ete kimia nzambe tata eingela o mabota mabino. Bandeko tika ete toloba c'est Jésus-Christ qui est le number 1 pambate nzambe penza azali kosala nazali penza ne sengo ya kozala liboso na bino pambate kolala kolamuka ezali bongo abitidete de talatina na ABC tolobaka c'est Jésus-Christ qui est le number 1 petika ete bisika nyonso bozali boloba ete Yesu Kristo nde moto ya yambo. Bandeko émission Tolobela Mboka Congo ezali bongo émission socio-culturelle ndenge na ebisaka bino ete toyambaka ba congolais nyonso na misana bango nyonso. Bandeko tozali penza kokendela mama ya likambo oyo ezali bongo maponami ekolo Congo pe boyebi lolenge kani ekolo ekoti mobulu mpona bayi opposant kasi bato bayiki bazali penza komilengele te pe koyeba te nini esengeli mpona botomboli République démocratique du Congo. Talatina bato bakotuna tozali wapi ABC ekiti bongo na kauka eyei penza kolanda mwana mboka ingénieur Jean-Jacques Endubu. Mwana mboka azali bongo statisticien de formation. Pe mwana mboka azali bongo chercheur ya développement na yekolo Congo. Bande kolanga mwana mboka suki wana te azali penza la makamba yike oyo misusu esengeli ye moko aloba poete azali penza acteur plutôt acteur ya développement la République démocratique du Congo pe chercheur na makambo penza ya makasi azali bongo pe mwana membre azali bongo statisticien azali pe mwana ya membre moko oyo tokoyeba membre ya bango ye moko akoloba po ete azali liboso na biso mwana mboka atambola bamboka ya Afrika akena mikili ya bapoto oyo tobengaka mikili ya bapaya nde esika wapi adécouvraki émission Tolobela Mboka Congo pe mwana mboka alukaki ngai alobaki soki azongi tokokuta na poto loba na mai matali botombolami na nzela ya misala oyo ye penza azali moto ayebi kasi ye moko aloba nanu ebongo tozonga mbote mwana mboka mbote CRDS mwana mboka na yebi ete tango mususu na présentation ngala ko epa ko kundola te pe ko sembola te kasi lokola yo zali na bomoi mekana ko timola bato o bazolanda biso bisika nyonso TV na biso ezali endura ki États-Unis za bongo chaîne internationale mais bazoka biso pe na fin fo ya République démocratique du Congo mekana ko bisembola nani nde ozali avant na banda ko se présenter na ko senga merci parce que pesi une opportunité ya ko loba makambo etali développement ya mboka na biso présentation au sali déjà presque nyonso tout na robakisaka ke naza statisticien et puis nasalaka mingi recherche na domaine ya informatique naza lisusu expert na suivi évaluation ya ba politique publique ezali ba politique oyo l'état za ko tia par exemple ya kelasi ya bana makambo misala
makambo santé ngai nazali expert oyo nasalaka suivi na évaluation ya ba politique wana kotala est-ce que ba politique wana batiaki ezotambola malamu ezotambola mabe banda batiaki yango ekomi na niveau nini ngai en tant que statisticien na banda obimisa bilembo wana ezali neti thermomètre ekolakisaki est-ce que misala wana eza kokende bien to eza kokende mabe na qualité na ngai wana nasali ba recherche mingi na domaine ya ba indicateur ya marché ya travail topé ya emploi kuna nde place oyo nasali ba recherche pe na komi mikanda mwana mboka pema mwa moke pote troke nayo bande ko balandi bo sembola matoi ba citadela bo benga ki bolobi développement ya mboka Congo poete bozonga lekolo wa biso ba programme angolano la reine Olga Lompinga na mokiteno Florence Matondo Mido Cédric Mido Innocence Boli Potiolo bolanda la bokebi mama Sylvie Mbenza landa penza la bokebi mona mboka Georges Kendubu bolanda la bokebi moso poete azali ko simba développement ya ekolo Congo. Vraiment maman Mireille Molongani ya papa Godard bolanda penza la bokebi mama Chantal Ayao tika nzambe apambola yo po yonde mokonzi ya chaîne oyo pesi biso musala mwana mboka tozali penza ya solo ko simba ko siko kena lombango te yebisa biso na moni ozali moko ya membre ya Stacodev elingi koloba nini. Merci maman. Stacodev ezali association ya ba statisticien ya Congo. Association ba statisticien ya Congo ezali ASBEL. Siège nango ezali na commune ya Kalamu na quartier Yolo Sud. Stacodev esangisaka ba statisticien pona ko sangisa maele ko kabola maele ba bengi na français partage expérience ko koma et puis ko bakisa boanya to maele o ba benga renforcement capacité na kati na biso o amoni akoki o amoni azama makasi koleka mwa moke baninga akobengisa baninga bakaboli maele ba partager maele alaxi bango ndenge évolution ya science eza okende parce science evande la lipongite mundela la lipongite science eza kotambola science auto zali na 1960 l'indépendance eza science eza lelo te science etamboli lokola biso tozwaka chance ya kokende ba conférence ba séminaire alors c'est ok toye moi maele tozwaka na mboka bapaya na mboka mindele nde toyaka tokabolaka yango na Stacodev tosalaka Stacodev pona nini objectif wana bande ko bolandi penza malamu science ezwi makolo ezali kotambola bande ko bangai bolanda biso la bokebi Lucien Bazaiba président fédéral na Allemagne bolanda biso penza na bokebi Arthur Ndombazi mwana mboka kasi ya mingi ezali penza biso tolandaka poto ezali pe bato yo emission tolobela mboka Congo tolingi développement osali buku oyo bande ko bolanda mayele ezali na mwana mobali oyo asali buku oyo papa langa est-ce que koyebisa biso pona nini osali buku nini pe likanisa etindaki yo osala biso livre oyo na nzela ya marché de travail olanda bilembo wana mais marché du travail yebisa biso penza nini etindaki osala encore une fois merci et là etindinga na comme livre oyo ezali souci ya ekolo na ngai Congo parce que toza na mboka mosusu te toza na Congo na komi livre au banda 2015 esali lelo 3 ans na komara mokanda oyo ezalaki na forme ya bandelisi ekokoma na forme oyo na 2015 tolandai na nzela ya baradio ya batelevizio ancien premier ministre Matata Ponyo alobaki ke ntango asali bamisala na ye ntango akomi na suka ya misala na ye meke kosala bilan na ye alobi ke akwesi to ya chômage alobi ke akreye bamisala alobi ke to eutaki na niveau moko boye ekiti na niveau moko boye ntango ye asisi koloba bajournaliste bazwi likambo wana engindaki makasi na batv na baradio na bajournaux ntango engindi bajournaliste oyo alobi ndenge na ye oyo alobi ndenge na ye mwana mboka Adolphe Muzito ye pas ancien premier ministre ye pas kotaki likambo yango ntango akoti a contredire premier ministre Matata Adolphe Muzito a contredire premier ministre Matata ye pe alobi na ndenge na ye asali pe ba calcul na ndenge na ye alaxi pe bilembo na ndenge na ye kasi ngai place nazalaki na mawana motema
ezala ancien premier ministre Matata Ponyo, ezala Adolphe Muzito, ezala ba journaliste bango nyonso tu babetaki libanda pamba te olobi ete ozalaki na pasi na motema kolandisa makambo Matata Ponyo ya Adolphe Muzito o lelo azali moko ya candidat o bauti kolongola na ba journaliste oyoki pasi na motema na yokaki pasi parce que makambo bande koloba mpona marché ya travail mpona emploi mpona chômage ezali lokuta eza makambo ya solo te biso toza batechnicien et puis nakoyebisa oke na mokili mobimba université moko te batangisaka statistique ya travail université moko te statistique ya travail batangisi kaka na école oyo efomaka bastatisticien alors mpona komaîtriser yango il faut koyeba yango soit kozala na conseiller moko oyo asali statistique ya travail nde akolakisa nzela ezala ozali docteur professeur ya mathématique ezala ozali docteur professeur économie makambo ya chômage makambo ya travail soki omeki yango okozinda parce que ezali makambo moko batangisa yango na université nyonso te batangisa yango kaka bato basalaka statistique mwana mboka zongela na makambo wana nayebi ke bayimboka epesi bango mwa moto pasi olobi ete ata okomi président de la république ndenge bayaka kolaka biso ete nakosalela bino misala nakosala 10 millions d'emplois nakosala 1000 emplois donc makambo wana bango bayebaka yango te bon kolobaki bayebaka yango te eza mwa dire bayebi yango parce que baza na baconseiller baza baprofesseur ya économie baza baprofesseur na droit baza baprofesseur ya bauniversité mais omoni science ndenge nalobaki science évolue makasi moto na science na ye azosala recherche mais je ne pense pas que moto azali professeur économie azosala recherche na statistique te moto azali professeur na droit azosala recherche na statistique te biso baye oyo totanga statistique pendant 5 ans na université mosala na biso tolalaka te ezali kaka kokota na internet kotala ndenge ni statistique ezali koévolue parce que ntango balobi taux ya emploi taux ya chômage ezali statistique biso toyebi kolanda yango na bokebi mais malheureusement na Congo culture ya statistique ezali pe makasi te yango moni même na ba cabinet ya bakonza mboka bato o bayebi ko sembola statistique bazalaka te yango moni place difficulté ezali yango na komai mokanda o souci eke ezala na présidence ezala na primature ezala na ba université basomba mokanda oyo ezali cher te basomba yango batanga bayeba statistique à travail bayeba bilembo ya marché à travail elobaka nini kalikilaka yango ndenge nini mibeko nango elobi nini bande ko balandi tokoyebisa bilo bisika nini bokozwa livre oyo pona yebi ete boyoki posa nango pamba te tozokende pona bofuluki ekolo Congo towela na te towela na kaka ozala président de la république te mais makambo oyo esengeli nde ezala mutu na yo po yeba na plus de 80 millions d'habitants bazali na posa ya développement province mobimba mboka ekolo Congo partout bazala posa développement kasi mona mboka tokele pe na malembe yebisa biso ete marché ya travail topé marché ya travail na yo marché ya travail ezali nini mama DS marché ya travail ezali esika oyo bapesi misala na baluki misala bazokutana eza neti wenze oyo bazoteka biloko neti zando ba vendeur baye na biloko na bango bato basomba ve biloko baye bakutani marché à travail pesa bongo mais yango zando ezali marché de biens et services mais marché à travail ezali esika oyo bato bazoluka basali na basali baoluka misala bakutanaka ekozala na banzela ba journaux ekozala na nzela ba télévision ekozala na nzela ya internet ekozala na nzela ya ba service de placement parce que na mboka nyonso service de placement ezalaka bureau ezali wana soki oza chômeur oyo oza na posa mosala to mosala oyo osalaka esepesaka to olukaka mosala mosusu oki okomisi nkombo na yo kuna na baservice ya placement wana bato bapesaka misala oyo bazosala bausine bazosala baza na baservice ya transport babis baza na mituka baavion bazoluka bato mpo basala bakoya na baservice ya placement wana bapesi babesoin na bango sikoyo na service ya placement wana batali bachômeur oyo bademandeur oyo batunaki bazalaki na posa ya misala ntango bazokutana placement ezosalama yango tobengaka yango na lopoto marché du travail papa kendelo
penda malembe poete sengeli batu balanda émission oyo ata tosala nango mikolo zomi mpola kosembola malembe po ezali moboko ya likambo soki tozangi yango mboke kufi tozongela na le marché à travail l'accès biso na nango marché à travail expliquer biso penda malembe lingi koloba nini Mama DS totangaki na classe na économie bayebisi biso ke pour produire net ko produire ça net par exemple maman walamba mikate pour ça mikate na boulanger pour ça la mapa na bango baza besoin biloko mibale eloko liboso baza besoin nango to benga ngo na économie capital to ba capitaux za misolo eza ba machine eza ba marchandise eloko mibale baza nango posa ezali main d'œuvre ezali basali parce que atoza na bomengo oza na mbongo na ba capitaux oza na ba machine so bato atamusa machine wana bazali te okoproduire eloko moko te yango na économie balakisa biso ke tango oza na ba capitaux na yo oza na main d'œuvre na yo soko osangisi yango esali production ya ba bien na ya service ba élément mibale wana ba capitaux na main d'œuvre bazoluka yango na ba marché na wenze eza na wenze to marché ya capitaux eza na wenze pe marché ya travail soki ba capitaux sangani na main d'œuvre na misala iboti mbuma ba ocha yango na zando abenya au marché de biens et services c'est-à-dire toza na marché ya biloko oyo ebimi pour produit toza na marché ya koluka mbongo na ba équipement toza na marché ya koluka bato o ba kosala pour na équipement wana siko na biloko misatu wana ya misatu za marché à travail na ba biloko nyonso to eloko eza ya motu ya koleka marché à travail ezali te tala na mboka na biso mama oyo aza kolona ndunda mama oyo azosala mikate atangisi mwana na ye banda na garden ntina université mwana akomi licencié ayebi nzela banki te ayebi nzela ya kosenga financement te ye ezaka maboko na ye mayele na ye na ndenge azobalusa pati na mikate azokalinga yango tobengi yango main d'œuvre eza eloko ya motuya bacherche basali bacalcule batali ke main d'œuvre eleki même capital nde yango wana biso baexpert ya statistique tosalaka recherche makasi na niveau ya marché à travail parce que marché à travail eza motuya koleka marché ya capitaux bandeko balandi bozali peza kolanda biso na bokebi nyonso bisika nyonso bozali Germain Bafalanga bolanda biso na bokebi nyonso kasi mona mboka tolingi siko toyeba différence nini ezali entre employé na travail bon différence ezali terme wana to pe ba concept wana obimisi ezali travail na emploi donc ezali sous travailleur na employé travailleur aza nani employé aza nani to emploi eza eloko nini travail eza eloko nini ntango nzambe akelaki mokili eloko ya liboso atindaki Adam na Eva batravaille mabele basala mabele c'est-à-dire activité ya liboso ya yambo na mokili banda mokili eza mokili ezali travail nde nalobaki ezali lié na production travail ndenge nalobaki ezali nini kozwa makoki kosangisa makoki produire travail ekendaka nzela moko na production et puis travail ndenge ezali wana travail ekoki kozala travail ya ofele oyo tobengi travail bénévole ekoki kozala pe travail oyo ya lifuti mais kasi terme oyo tobengi emploi ezali poste ezali neti kiti ezali neti kiti oyo na kiti wana babike toza na besoin ya mutu oyo ayebi informatique mutu ayebi kobeta ordinateur ezali kiti ezali mais moto aza te kiti wana yango tobengi yango emploi moto akovanda na kiti wana babengi travailleur il faut azala na baqualité il faut azala na compétence mpo aya occuper emploi wana yango moni différence ezalaka entre travail na emploi ezokesana lisu na travail parce que emploi ezalaka mingi na contrat wana ekozala contrat ya kokoma ya papier to contrat boyokani kaka na monoko balobaka contrat tacite to verbal boyokani et puis na emploi eza na employeur
na employé, c'est-à-dire mutu oyo akeli poste wana na mutu oyo azoluka vanda wana pour travailler. Bango ba etan ba osala contrat, ba fixer horaire na bango ya travail, ba fixer salaire, nde employeur akomo utiliser employé akomi kosala mosala. Mais travail eza kotala kaka ba condition nini mutu wana osala mosala azali na yango. Travail eza kotala onyo surtout par exemple salaire onyo surtout ali ngonga nini mutu wana eza kosala, est-ce que santé ya mutu wana, est-ce que assurance sécurité ya mutu wana, protection sociale, est-ce que mutu wana travail aza ko englober na travail ya lifuti, na travail oyo eza indépendant, na travail oyo babengi bénévole, mais emploi eza travail oyo boyoka ni batu ni bale bo signer contrat bosa moko atie misolo na ye, atie ba capitaux na ye, atie ba équipement na ye, a créer poste aluki mutu moko aya vandi wana akomosala mosala na contrat siko na suka sanza afutaka ye lifuti wana ndi babengi yango emploi. Eti biso bola kati ya ABC toza ba employé bino ndenge boza na kati ya ABC, soki ABC ezali entreprise bino yo ozali employé, cameraman pe azali employé, parce que boza na mokonzi na bino boko rendre compte epai na ye. Mais soki ezali ke yo moko ozosala yango oza na moto kopesa o rendre compte te, wana eza travail babengi yango ezali travail indépendant. bandeko balandi soki tozoloba boye pamba te tozali na posa ya développement tolingi te lelo baya kokosa yo ke ngai na kosalela bino misala na koyana ba industrie na kosala boye na boye me na suka kimamosive mwana mboka kasi tokende kaka na kotunaka bilembo na kotunaka makambo po ete esengeli congolais ayeba mpenza malamu malamu tolingi sikoyo oyebisa biso bilembo ya marché ya travail bilembo lango ezali lolenge nini? Merci mama. Bilembo ya marché à travail tobengi na lopoto indicateur. Indicateur ekoki kozala rapport. Indicateur ekoki kozala taux. Indicateur ekoki kozala indice. Indicateur ekoki kozala chiffre moko nombre oyo eza kolakisa relation oyo eza na niveau ya marché à travail. Marché à travail eza kotambola ndenge nini. Pona koyeba yango, il faut biso ba statisticien to sala ba enquête, to sala ba étude, to traiter par rapport, les to traiter yango, nde to bongoli yango na bilembo. To pe na ba taux, na ba indice, na ba rapport. To koki ko calculer yango, tant to calculer yango pona année par exemple 2000. Ce qui année 2006, tu combines année 2001, to 2002, tu calcules en lissus. Quand année tu calcules en 2000, pour total. Papa, symbole ngo pa malamu malamu. Oyebi ke oyo ezali ko pesa biso cours pe ozali ko talisa biso pour le développement. To lingi to yebana ba indicateur ngo ndongo zolo bana o symbole ngo pa moi maleme ko kepala lombango te po bato ba sosola pe ba comprendre. Maman DS na ko pesa exemple. Soki moto akei ko mona munganga zobela ebisi munganga ya nzoto eza bien te munganga ko bandamba mo ta tubie tonga bandi ko salisa ete munganga ko consulter tango consulter abi zobela na yoki na consulter mais kende na laboratoire tango ke na laboratoire mutu mo aza kuna obenda o makila atali o tension atali yo ne mote mezo beta akomi yango na fiche asali ba examen akomi yango na bon ya labo wana ezaka ba chiffre ba bilembo siko tango moto ala ba obimisa bilembo wana nde bazongisa pa munganga bona nde nini yango na babengi ba indicateur siko ba indicateur tango munganga ozwa yango nde mtezana ti boussole yango mtezana ti feuille de route yango relaxation munganga elembo o tension sana boy nini grippe to babenga yango nini tension to pe nini soki ba tio thermomètre soki munganga tio thermomètre mamsusu fièvre za na 30 35 to 36 to 40 siko munganga tango rotala fièvre comme na 40 mais mbaleleke na 36 c'est-à-dire mati loko le longo na 35 et comme na 40 c'est que oza maladie boy nde munganga koyeba kokomela yo kisi
Mosala oyo ya laboratoire wana azobimisa bilembo yango mosala statisticien. Monganga yango mosala gouvernement. Au premier ministre, au président, au ministre, au niveau national, au niveau local. Pour avoir décision, à cause on a besoin ya bilembo wana statisticien bimi pour atala crise est comme na niveau boy. Chômage est comme na niveau boy. Emploi est comme na niveau boy. Loko est comme na niveau wana, il faut to luka to balusa sou maele makasi soit to matisa soit to kitisa. Nde yango ba bengi yango bilembo ya marché à travail to pe ba indicateur eza eloko ya motuya yango ne muteza ko lakisa na mboka ke bokeba crise eza ko ya na mboka crise eza na mboka parce que soki yango mati biso toyebi déjà crise ezoya na 2013 na 2014 toka ke na Katanga ba licencier bato balongoli bato na misala plus de 300 000 tant toyoki yango na nzela ba radio na nzela ba télévision biso bato to sala statistique to comprenez le ko balongoli bato boy na 2015 crise économique ekoya mais bato mingi ba ebakate biso to lobaka mais bato ba yo kakate yango wana importance ya ba indicateur ya marché de travail pe ya ba statisticien ya travail baza bato baza ko beta tango bazo beta sete po ba konza mboka bazwa mibeko ya malamu lolenge na exemple na pesi ya mutu aza na laboratoire asali examen po atinda we pa munganga eba neni ya okoma ordonnance ndenge ya soigner malade munganga ye wana ministre ye wana premier ministre ye wana président mutu aza na laboratoire ye wana statisticien soki apesi munganga ba ebilembo mabe munganga akokoma ordonnance mabe so apesi munganga bilembo bien munganga akokoma ordonnance ya bien. Est-ce que na ba cabinet ya ba ministre ya ba président ya ba premier ministre est-ce que baza na ba statisticien ndeli kamuna na komi mokanda yango wana. Est-ce que na ba cabinet ya ba ministre ya président de la République ba statisticien bazali tala mwana mboka akomi bandeko ezali likambo ya mokiete papa oze l'homme sage papa na ngai nayoki olobi makambo ya chômage nayoki olobi makambo ebele kasi to anticiper te tokokende malembe ba émission ekozala ebele po ete tosembola bayimboka Congo oyo ezali makambo ya développement mwana mboka yebisa biso nani nde chômeur nani nde travailleur. Maman DS chômeur na travailleur eza neti pièce mibale ya monnaie oza na pile oza na face. Chômeur na travailleur bakoki oza na compétence moko qualité moko maele moko mais différence ezali kaka ke travailleur azui déjà mosala mais chômeur azui nanu te nde différence eza yango wana na de manière imagée na pesaka toujours ndakisa wana omoni na terrain ya bale coach aza wana atie ba joueur 10 na gardien neti 11 na bana ye aza na 5 o bavandi bao bazobeta wana eza neti bango wana ba travailleur o to bengi ba actif occupé mais bao bavandi na ban bazanga kaka balati mayo ndenge moko bazanga ba compétence moko bango to bengi ba actif mais baza na chômage bango baza ba neti ba remplacer bango ba koki pe okota na terrain comme mutu pa na terrain akozonga na ban de manière imagée yango wana pona ko comprendre yango ba chômeur aza na compétence moko na travailler sauf que travailleur azu de musala mais chômeur azu na musala te oyo ba tubing ba bosana pona mutu aza o ba qualifier chômeur biso ba statisticien eza na ba condition mibale liboso avec na ba condition misato sikoyo komi na ba condition mibale. Condition liboso ezali oza sans emploi. Condition ya mibale ezali oza disponible pour travailler. Ba condition mibale wana. Ozali sans emploi osala reloko moko te. Est-ce que oza disponible au travail dans 2 semaines to na 15 jours so lobby naza disponible le to sala banquette na biso to compter comme chômeur. Mais ce que lobby que oza sans emploi mais oza disponible au travail to compter net chômeur te. Papa sembo no likamala mala. Donc, chômeur azali lolengeni. Chômeur azali mutu oyo. Ako ozala tanga université silisi. To ako ozala kene na yeni pepe silisi. To atangi dans classe te, mais ebi atako komba. Ayebi atako sukwa basani. Ayebi atako sala moi, musala moko boye. Po azwa moi lifuta, mais azui nanu musala yango te. To azui nanu capital po bandate. Aza koluka luka.
mais c'est quand on biso to ça la enquête les to tuna mituna to tuna e mituna mbale est-ce que oza sans emploi mikolo eleki poso eleki est-ce que travail qui na travail qui te est-ce que vous allez prêt pour travailler ceux qui musale monani so randimi oui naza prêt pour travailler to ceux qui na luki mbongo na zui na bande activité so a dimi na ba condition wana to bengiye chômeur wana ezali ba norme ya sika mibeko oyo ebimi na 2013 même na donc chômeur azate ndenge biso tovanda kala ndako boye olamuki la tongo olobi onga la sa chômeur ba misobe ba milo bana chômeur américain pour la mifuta ranga moko donc chômeur ezande mutu atangi asali bonde azana musala te sembola bisika la ba chômeur to bima ebele mama oyo avandi na ndako musala na yeko kendo tika bana na classe na tongo bana bazongi ya lambeli bango aza femme chômeuse te ou aza chômeur te ou chômeuse te nenga osala nini mama wana azali to benga bango na terme ya statistique to benga bango femme au foyer to femme ménagère tango biso to calculer bilembo to compter te to compter mama wana te mutu o azana retraite asala ressource avanda na ndako to compter te mwana o azokende classe na université to compter te mwana oyo azotanga soit na école secondaire azana 5e to 6e les tozo sala enquête na biso tokotanga ete o bango ne baza rebele totanga bango te mutu oyo atonda bomengo azwa mbongo na ye atia na société babengi bango actionnaire aza chômeur te et puis avanda na ye alali pongi na suka sanza ba bénéfice zoya aza chômeur te. ABC One Television. ABC One Television. Le leader en actualité.